salad, you could some bad poisson. Thank you. Thank you very much. Yes. Cheers. You could some bad poisson, huh? Yango, yo. Yes, Gali. Poisson, yango, wana. Tu vois? Okay. C'est vrai. Bonjour, bonsoir, bah internet, bah lundi à bijou, casse TV. Topé Sibino, bambou tebele, combo langa bijou, combo ya site, ya YouTube na biso, bijou casse TV. Merci beaucoup na abonné na biso, na balandi na biso nyon so partout dans le monde. Topé Sibino, bambou tebele, to s'abonner, to subscribe na bijou casse TV. Lelo toye kosa la recette na biso ya pondu yango bomoni. Naza na 3 pondu nanga na tie deja na kati ya nzungu nangai. Na kosa la lelo recette na biso ya pondu na biso. Pondu nanga yango wana na somba ki yango kane biso to somba na ba shop na biso. Yango wana bomoni na tie deja na kati ya nzungu. Na kolongo la ye ba chasse nango wana. Bomona ndenge nini to kosala. Oyo awa bozo mona, ezali ba ingredient, tope bepis na biso, oyo toko sale la pondu na biso. Nazana matungulu nangai, yango bozo mona. Nazana matungulu nangai, yango wana. Nazali na 4 matungulu nangai, pona se la pondu nangai. Nazana poivron, poiron, nazana aubergine, nazali na courgette. Ok, nazana matungulu, nazali na poivron nanga, nazana poivron, nazana aubergine, nazali na courgette. Yango yo, bozo mona, yango na to laksabino. Oye zali bepis, tope be ingredient, na kosale la pondu nanga ye. Bepis nanga denga zawana nasina sokola ki deja bien, denge bozo mona ye, aza deja go sokola. Nazo kata ye, na uchaye mbala moko na nzungu nangai, o ezali na pondu nangai. Bozo mona, ndenge nini, nazo sala biloko na biso. Première étape nangai yango bomoni na laksi biso pondu, yango wana na nzungu 3 maboke. O nazo lamba. Voilà, 3 maboke yango wana ya pondu nangai nazo lamba. Na ba épice nangai, yango wana. Na kende nano, ko sala nano, boko mona pe, ndenge nini, tozo sala yango. Merci beaucoup, internaute. Voilà, ba internaute, awa, na sima ya konika, ba épice nangaye. Na fongola ki deja, pondo na biso, na bande konika, na zota yango. Yango wana bomoni konduiza na moko, ou be épice nangaye, na zonika yango. Na zota yango pe na kati yango, zongo na biso. Pondu na biso ya mwana na moto ezo toka. Ache bomoni bepisi nanga nyonso na nikaki yango bomoni ache na kati ya nzungu na biso oyo eza na pondu na moto ezo toka. Yango wana na niki bepisi nanga nyonso ache na kati ya nzungu nanga ya pondu nanga ezo toka. Wana sikolo ndenge bozo mona wana pondu na biso ezo toka. Nazo chaye mutu ya Thompson na biso ya poisson hein? Yango wana bozo mona pondu na biso yango eza na moto. Awa ba internet bomoni ngai nazali na mutu ya poisson na biso oyo tobengi na kombo ya salmon. Mutu nanga ya poisson nanga yango wana ya salmon toyebi poisson ona sina sala ngo deja na somba ki mutu na linga kulamba pondu nanga na mutu ya poisson oyo akomisa vraiment poisson sukali esaka poisson kitoko makasi pomoni yango eza deja osukola na sukola ki na longoli ba salite akati yango na bozomona oyo ezali mbisi nanga ya salmon toyebi yango bateka yango na wenze. Nazo zwa mbisi nanga oya salmon mutu nanga. Nazo kotia ina nzungu nanga oya zali na pondu na biso.
yangwana bomoni na team bisi nanga muta bisi nanga na kacha nzungu nangai ya pundu na kangi kifino kunangai na nzungu na biso ya pundu wana pundu nanga azutuka maleme maleme wana na tie nanga na nu mungu ate tope jimbo te tope kip na tie na nilo kote na tie juste kaka pundu nangai na moto nangai yangwana ezotoka isili na tie pe mafuta te. Merci beaucoup Botala ndenge nini tozo kende maleme maleme. Voilà ba internet na biso tozongi susu awa na sima ya kotia pundu na biso ezotoka na moto ya mwana bozomona pundu ya mwana ezotoka awa sikoyo tozali na mbisi na biso poisson na biso oyo tozo accompagné na Thompson na biso ya koka ya na pundu na biso pardon poisson nanga yango bomoni aza vraiment fraîche botala na sokoli vraiment tellement bien oyo poisson oyo bomoni yango Bate kango kaka azalambi si moko azalaka bio oto bengi fresh. Aza vraiment pe kitoko makasi. Bomoni, asukola ki yango deja bien. Basala yango deja na weze soko somi yango bongo moko bako clean yango. Soko ye nanda ku lisusu. O clean yango lisusu tellement bien. Neti a bomoni, bapalole la ki nga deja ba ikai nango mipanzi. Ba longo la ki yango. Yango wana bozo mwana zana poisson nangai. Nazo sezone na ai na biso na zana ai na zana tangawisi na zana seleri na lingi na chai be ingredient mingi te pour za la poisson moko vraiment kitoko makasi na sepela ko sezone poisson na ngai na seleri na ai na na tanga et pardon na seleri ai ndembi seleri et ça la vraiment poisson na ngai bien soki na sezone boye vraiment na santa penza tellement à l'aise makasi. Ya mwana bomoni, nazo zwa ai nanga, na tie na kati ya liboka na biso ya mwobo zomona. Naza na liboka na ngai, eza vraiment ya pamba na kati. Ya mwobo zomona, liboka na biso ya mwana. Nazo zwa ai na ngai, na tie na kati ya liboka na ngai. Ya mwana wana ai na biso na tie na liboka. Nazo isi tanga wisi na nga pe na kochai na liboka na ngai, pona tuta ya mwobo. Oyo pe ezali seleri na ngai yango wana pe na tie pe na kati ya liboka na biso voilà biloko na ngai yango wana awa sikoyo nazo tuta yango bomona ndenge nini nazo sezone poisson na ngai yango wana merci voilà ba internet a bomoni na sima ya ko tuta bepis na ngai na tuta ki seleri na ai na ngai na tangawisi na uti kotia yango deja na kati ya sani nanga obozomona na kotia yango deja na kati ya mindelo nanga ndenge bozomona bepis esi ekotia yango deja bien yango wana bozomona yango mpe bien na tietia yango deja awa sikoyo nazovandisa poisson na ngai panda 30 minutes evanda na kati ya bepis na ngai leta mpe pondu na ngai na moto ezobela te na sisi kovandisa yango panda 30 minutes na kati nde toko kende na etape ya kokalinga yango po to akompanye yango na pundu na biso oyo eza na moto eza na kati na kotoka wana a suivre tolanda kaka na Bijouka CTV voilà tolanda kaka na kati ya Bijouka CTV awa nde bokozwa ba recette nyonso donc c'est ça. Wana mpio jina biso tozo finika ye chase poto kanga ye. Tozo finika ye poto kanga ye na kati wana ya biloko na biso. Tozo chase na biso poto finika mpio jina biso yango wana bozo mona. Voilà ba internet. Ba abonné na biso lokola climat na biso ezabia libanda o pundu na nga na banda ekola malanda ko na eko succès lango libanda pona linga vraiment pundu na la mango libanda pona solo landa ko pundu na nga na chaka ngona moto bino mo bomona ki yango wana botala yango wana bomona ki ndenge na chaki mutu ya poisson na biso
Voilà, bah, internet, bah, l'andinabiso, bomoni pundunanga, naponaki, mbisinanga, yango bomoni, natiango nakati anzo nanga ya pundu, bomoni awa, natina no mafutate, nazela ki mwa mainanga, e dimni mwa muke, simande pona ya kotia mafuta nabiso. Ok, loko la siko yo mainanga, e kiti muke, nalamba ki trois maboke nanga ya pundu, Omoni nazana mafuta nanga yango boyebi yango ya no cholesterol. Lokola na saleli 3 pondu nanga maboke nanga ya pondu misato na kotia yango mulangi nanga ya mafuta nanga oyo ya no cholesterol na kati ya nzungu nanga oyo ezali na pondu na biso. Je crois ezala nango 1 litre mafuta oyo. Azala na ye mingi te. Azo fumula yango. Po na cha yango na kati ya pundu nanga omoni mafuta nanga yango wana na ti na kati ya nzungu nanga ya pundu asima mafuta oyo ezala nango deja ya kuyanduka donc se botali na cha yango nyonso te quand même botala na cheno sote kame mbotala na tiki yango wana bomone mafuta ezana kati na cheno sote na tiki mafuta msusu na kati ya mulangi nanga yango wana bomona mafuta ezali na kati yango wana pondura biso yango wana na moto awa sikoyo na kotika yango akota mafuta bien simande tokota siko na etape ya okalinga poisson na biso to accompagner na pondu to sala na semolina. Merci beaucoup bon internet. Omoni na biso yango wana na moto azotuka. Pondu na biso yango wana bozomona ki a suivre. Voilà ba internet awa tozotiki pondu na biso potoka ta moto. Pondu na biso omoni yango mafuta na biso oyo no cholesterol ezalaka kaboye boye biango deja ba mama tolandela yango donc pondu na biso yango bomoni ekoti moto wana sikoyo tozokata etape ya pondu tokende sikoyo kokalinga tomso na biso oyo tozo akompagne yango na tom na nini na pondu na biso voilà bomoni pondu na biso yango wana asi. Voilà, balandi na biso ya Bijou Kasi TV. Bomoni awa tokomi na étape ya kokalinga Thompson na biso. Bomoni nga nasalelaka mafuta na nga ya olive na sina yipsa biso nyonso. Nasalela mafuta olive to yebi biso mo mafuta olive ndenge ezalaka. Na kikalingu yango wana natie mafuta na nga na moto. Natie fey na nga likasa na nga ya fe d'oreiller yango na bomoni yango na moto wa na kati ya nzungu nanga ya kikalungu nanga oyo eza na moto nazo tia pe na matungulu nanga oyo nazo kalinga poisson na biso oyo tochaki na mai e na to sezonaki tochaki deja na kati ya bipis tolobaki ke akovanda panda 30 minutes yango wana sikoyo tozo kalinga ye awa na kikalungu na biso oyo bomoni eza na moto na biso yango wana mafuta na ngai eza na moto yango wana bozomona mafuta na biso aza vraiment na moto yango wana azo chauffe maleme malembe oyo awa bandeko na nga ba internet poisson na biso oyo tosalaki tosaisonnaki ebomonaki ndenge tosaisonnaki poisson na biso nalobaki na saisonne na kovandisa ye na moto panda na épice panda 30 minutes après 30 minutes na ngai ekoki sikoyo na kolongola chasse na biso poisson na biso yango wana bozomona yango
tolongoli chasse na biso poisson yango wana awa sikoyo tozo kende na étape sikoyo ya kokalinga poisson na biso yango wana poto liaye na pondu na biso na semolina donc poisson na ngai yango wana mafuta na ngai ya olive o nga na tie na kikalimu na ngai na bomoni na tie mafuta na ngai na tie matungulu na ngai matungulu na ngai na fei d'oreiller na kati ya ya kikalimu na biso o ezali na moto na ngai sikoyo awa na kobanda sikoyo kotia poisson na ngai na kati ya kikalimu na biso tozotia poisson na biso yango na tozomona wana ezali poisson na biso tozotia natie matungulu na ngai na fei parce que ntango biloko na ngai ezokalingama ebimisa ntonga moko ya kitoko bepisi wana ekotango ntina kati ya misuni partout ntango ozolia yango na pima pembeni ya basi batuta na pondu ya mai mai esala vraiment kitoko makasi wana ezali poisson na biso tozokalinga yango voilà ba internet na biso bomoni awa Thomson na biso na benga ngo Thomson poisson na ye poisson tozokalinga ye akomi presque na suka yango wana lokola nazolia ye na pondu naza na posa akauka mwa makasi ye makasi vraiment te azala na ye normal yangoyo oyo deja tosiki tokalingi tolongoli yango wana bomona ba internet na biso baboni ya Bijouka CTV Thomson na biso yango wana Thomson yango wana poisson na biso yango bomona tozolongola ye na moto ok voilà balandi ya Bijouka CTV bomoni awa poisson na ngai na bandeke kokalinga yango yango esili kokalinga awa sikoyo na kosalaka mwa matungulu na ngai nabwaka ye likolo po tolia ye na pondu yango wana botomona awa sikoyo nazokalinga matungulu na ngai nabwaka ye likolo bino moko bomona ndenge nini tozokende koto bomoni naza na semolina na ngai yango oyo eza na moto nazokende sikoyo mpona lamba yango po toakompagne ye na pondu na biso na Thomson tolanda ndenge nini tozokende voilà ba internet baabone na biso awa bomoni nazosala sauce na ngai kaka ya matungulu na ngai na pima na ngai natutaki na ntina kati ya kikalimu na ngai oyo ezali na na matungulu na ngai na nsima awa nazotia ye sikoyo na kati ya fishe na biso oyo sibas oyo ngai nakalingaki mbisi moko kitoko makasi yango wana mbisi oyo vraiment aleki Thomson na elengi mpe na gu yango wana nakalingaki awa sikoyo nakozwa matungulu na nga nazosopa ye likolo donc awa natie kaka matungulu na ngai na pima na mwa fei d'oreiller na biso yango bozomona na mwa na fei d'oreiller na nga na kati yango wana bozomona esili natie na nga susu eloko te nasopeli matungulu na nga mwa vinaigre ka moke na kati na mwa pima wana esili na mwa saisonnement na nga nasopi na kati ya matungulu na ngai wana nazokata moto na ngai nazwi matungulu na biso yango oyo bozomona nazotia ye na kati ya ya poisson na biso oyo tozolia ye tozo akompagne ye na pondu oyo tosalaki donc ba internet na biso bomoni oyo ezali
Thompson Nangai, Nautico Kalingayango, bien tellement très bienvenue au monde. Tozoliaï na fufu na pondu. Ok. Bosse la bomona, ndengeni ni siko yo, tozo kende siko kocha pondu na biso na sani, poto le karamesa na biso po na kolia. Donc, yango wana. Thompson na biso auto uti kukalinga yeyo yewana botala e bien tche awa pembeni Thompson na biso yeyo bomoni akalinga mi bien penza donc poisson nga oyo si basi azala kitoko makata le ki Thompson na musika. Yango wana bozo mona, awa siko yo tozo kende, kocha pondu na biso, nasani na biso. Voilà ba internet na biso, awa siko tokomi na moma ya kolia fufu na biso o tolambaki. Oyo pondu na biso tolambaki yango bozo mona, tozo kende siko yo kocha yi nasani, poto kende kolia na mesa. Pondu na biso tozo kocha yi nasani ya. Tozo tche na sani. Voilà. Tozo tche pundu na biso na sani. Ok. Awa. Tozo tche pundu na biso na sani. Tozo tche yango pimbene. Poto prezante recette na biso ya mkolo ya lelo. Donc voilà, ben, internet. Voilà pour vous, la biso, tout est si pour awa. Bon, mon biso, le lot, tout ça, la qui est le bon biso, ya pondu na biso, ya moyon. Pondu na biso, ya moyon, bon, mon to lamba ki pondu, bon, mon ami, n'est to banda ki na bino, ko sala pondu na biso, pondu ya moana. Awa, to zali na poisson na biso, ya mo, bon, mon Tozana pima na biso ya kolela poisson na biso to ba sasani bien voilà voilà ba internet bomoni awa tozana poisson na biso si basi na biso yango wana tozali na pondu tozana pima awa tozali na fufu na biso tozali na semolina na biso yango wana ba abone na biso balandi ya bijuka CTV recette na biso ya mokola lelo yango yo koza na kati ya komona tosali pondu na biso na fufu na biso yango wana awa tozobenga benvite na biso baya po baleka na mesa pona kolia semolina na biso na sibasi na biso ya mpioli na biso tokalinga kiye mino moko pe bomona ki ndenge tobandaki kosala yango merci beaucoup na ba abone na biso balandi ya bijuka CTV to partager video to like ba commentaire na bino e kosala biso bien wana totiki bino toke na mesa mbala sima bye.